Kaka ndenge bozomona DSV awa na witi na witi Suède oyo bomoni oyo bateau bomoni nde ba camion ezobima wana eza bateau biso mpe kala mpe te ba camion oyo etandani tandani oyo oyo ozomona na ba camion oyo ezokende kokota na bateau. Bateau oyo so tokoti nango tokokatisa ti Danemark. A partir ya Danemark tobimi lisusu na bateau nde totumbi nzela Bundes. Vraiment bino bateau yango wana botala nde ezobima na kati ya bateau. Après bokomona biso DSV na kati ya bateau azongi na ye azongi mboka Bundes. Ah, DSV toujours mutu na kati ya bato. Toza kaka merci. Bomoni kaka bilili kaka totambola po tolakisa bino moni baport yango oyo. Alors à suivre kaka merci.